Coucou la famille, coucou les gens. Naye tout solo la pona kamabata théâtre. Naye ko loba muke pona sifa. Ndeko na biso sifa. Tomoni lelo na théâtre. Lelo ekoti trop makamabe koti na théâtre. Ekomi ba mpese. Tolamuki mpese. Papa qui est PC, papa qui est malade à makolo. Totala par exemple ya Gabi tala botala nde ya Gabi azotambola. Ngana lila ya Gabi tala image ya Gabi ninga zalaka kaplia bolembo. Ninga zalaka kota lelo nyonga kumotambola. Ya Gabi azana na moins de 50 ans. Akumotamba makolo nzwe ko komo boye. Donc na milieu théâtre za obeba makasi. Eza su ba place akota na lwengete. Eza ba place akota na lwengete foye ba kote otelemeli. Oza kota nzambe otelemeli kote nini. Foye ba vraiment. Milieu théâtre eza opola makasi eza opola. Tomoni sikoyo nani sifa 2 ans amona na asute. Amona na asute ayoka na ataki kenda wapi asala nini ngaku na kanisa sifa bala mobala pekisa théâtre akenda na ye soit a changer ni métier. Zoka nde ezalaki bongo te. Sifa kotanda kwa bela abelaka prophétie na ye yango ebimi lelo. Prophétesse Adas abimisi prophétie pona sifa pona makambo akutani nango atangi na komba artiste moko acteur moko Ada atangi komba Ada nazo tia prophétie wana nazo tia video wana botala ngo atangi komba Ada sifa bino ba comédien boza na habitude minga on négliger ba prophétie bon négliger mingi ba sala nzambe po oui c'est vrai na monde ba sala nzambe lokuta ba komi belé ba mibenga ba moko ba komi ba onza mabenga ba koma mais quand même prophétie bimi eza prophétie OK on négliger ngo te ko négliger ngo te zwa yango au sérieux sambela azala musala nzambe solo azala lokuta etali na nzambe abenga ye au message on ko pesa lelo eza kaka lisusu message ya pasi tika tata nzambe azwa lokumu pona o nyonso tu ezosalama yende azo permettre. C'est Dieu qui permet toutes choses. Bandeko na nga na ye lelo na message oyo nzambe apesinga pona ndeko na biso sifa. Na ye na message pona ndeko na biso sifa. Sifa oyo asalaka théâtre na biso aza comédienne na biso actrice na biso congolaise. Naza sûr que bandeko na nga ebele toyebi sifa. Sifa za ndeko na biso asalaka théâtre nga na yebi personnellement te. Na yebi sifa personnellement te na kutana na ete na solola na ete na tala pe kutu ba théâtre lisusu te. Donc situation ya sifa soki nzamba la kisa yenga te na nga na yebango te. Donc lelo bandeko na nga na ye na message pona sifa. Naza na message pona ndeko na biso mususu comédienne na biso mususu akoki même kozala mwana par rapport à nga mais message ya ndeko o mususu na kopesa ngo lelo te pona faute de temps. Nazo pesa lelo message oyo nzamba pesinga pona sifa et nazo sala parenthèse moko pona ndeko na biso Suzy oya tiki biso. Mais bien aimé dans le Seigneur kombo na nga mama Adassa kombo na ngai prophétesse Adassa nde bobengi ngai naza motinda mi nzambe naza moumbu na nzambe naza esclave ya Saint-Esprit. Voilà ngai muna pesaka message pona mama Suzy ndeko na biso Suzy oyo atiki biso. Natiki mama oyo na maboko ya nzambe abatela biso abatela bandeko nyonso bozolanda message oyo na ngonga oyo nzamba abatela biso makila Yesu Kristo couvrir biso nyonso nga mutu oyo azo utiliser na bino bandeko bozoyamba message oyo azala na biso présence ya nzambe ezala na biso bandana ebandeliti na suka na kombo na Yesu Kristo. Bandeko na ngai ngam napesaka message ya mama Suzy. Pona nini lelo na ngina banda na parenthèse puisque lelo nazo pesa mama Suzy message lisusu te po mama Suzy aza souté. Mama Suzy atiki biso. Mais na ngina pesa parenthèse moko po na biso batuto tikali na bomoi pe po na ndeko na biso sifa. Puisque message on nazo pesa lelo po na ndeko na biso sifa. Eza na lien makasi na ndeko na biso Suzy. Donc makambo o ekomeli mama Suzy. Mais bien aimé dans le Seigneur, Bible zo ebisa biso boy.
ke nzambe asalaka eloko moko te sans eloko moko ekomela mutu te ekomela créature na ye te sans aprévenir ye. Yango ebisi biso na livre ya Amos 3:7. So tofungoli ba Bible na biso tokomona ke nzamba prévenaka biso na toute chose. Et puis Job 33:14 ebisi biso boye. Job 33:14 ebisi biso ke nzambe aprévenaka biso kaka na ndoto. Avertisaka biso na ndoto. Abendaka biso matoi na ndoto. Kaka na ndoto mutu amona nzambe boye physiquement zati. Job 33:14 ebisi biso mais l'homme n'y prend point garde. Bible dit que mutu asalaka na ye attention te na oyo nzambe aebisaka mutu. Donc bandeko na nga nde naza boye en fait naza choqué, naza sous le choc. Pourquoi? Po makambo nzambe alakisaki nga ndenga alakiselaki ngai ndenge esalami. Exactement ndenge esalami. Et pourtant bandeko na ngai bandeko babengi nga ebele kaka mukolo oyo mama Suzy akufaki atikaki biso na zwi ba message na ba appel ebele. Bandeko ngai nzambe atindaki ngai na prévenir mwana na ye na prévenir mama Suzy. Nzambe atindaki ngai na prévenir ye. Na prévenaki ye na yebisaki makambo oyo nzambe alobaki. Et ce qui est grave est que oyo esalinga mawa kwa eza que mama Suzy azalaki na mission, azalaki missionnaire ya nzambe. C'était une servante. Nga na sambelaki nzambe a touché motema mama Suzy benga ngai pona pesa e profondeur ya ba message o nzamba pesa ki. C'était une servante. Azalaki na ye mutu, azalaki na étoile ya visibilité, mais étoile wana visibilité wana salela ki en ndenge mususu. Elle s'est trompée de chemin. Il fallait ba mona ye mais d'une autre façon. Ba mona ye na ko salela nzambe nzamba ninga ki a élevé na musala ya nzambe. C'était une missionnaire qui a raté sa mission. Et le Congrès ça n'a pas passé parce qu'elle n'a pas fait sa mission. Azaki na mission na mokili o ya ko salela nzambe makambo minene. Nzamba ninga ki a utilisé makasi. C'est pourquoi nzamba zaki ko insister. J'avais pas compris pourquoi nzamba zo pesa nga ba message na a insister na pesa mama Suzy message 2 fois mbala mon côté. Message oya mi balé et loko saninga passe makasi yangwana puisque dans ces messages là na yebisaki mama Suzy loko nzamba lingaki asala. Mais na ikokai koloba makambo na nyonso te puisque ezaki message na ye mususu privé na espoir que abenga ngai na pesa ye message o etikali mobimba. Nzambe alobaki na mama Suzy azongela lisusu théâtre ti puisque ye mtazongisaki na bomoi. Bandeko pona zwata mingi lisusu te po mama Suzy azali lisusu te na pesaki message wana ya mibale clairement na message oyo. O eza deuxième message on a pesaki mama Suzy. Na ebisaki azongela lisusu théâtre te. Nzamba lobi azonga lisusu na théâtre te, c'est parce que nzamba ebaki. Et ce qui est triste, so botalika na chaîne na biso o bomona message ya mibale na pesi yango il y a 10 mois, na pesi yango année passée. O ya liboso na pesaki il y a 3 ans. Elle était déjà 3 ans avant Azwa Baba attaque, avant Banda maladie à Kotaba coma. Peut-être qu'à Banda maladie avant, mais avant Kanae et s'aggraver. 3 ans passés, mes bien-aimés. Na pesaye message wana. 3 ans passés. Tant Makambwane salami nzamba telemisinga lisusu, tant nzamba bimisiye na liwa, puisqu'elle était déjà partie na coma ou ya liboso. Na ye kopé ce deuxième message. Na pesi message à mibale na yebisi ye makambo nzamba sengaki ya sala na yebisi ye na mukuse puisque par sagesse na koki opesa message na ye mobimba te que nzamba lobi a s'éloigner na théâtre. Mais ce qui est triste c'est que maman Suzy a zongelaki na ye théâtre et même rôle o ya incarnaki ya suka eza même scène o ememi na kufa a joué ki scène ya kokufa. Bandeko nanga to négligent makambo te, tout est spirituel. La Bible nous dit, hein, derrière chaque acte se cache un esprit. Derrière acte nyonso yo mutozo posé, esprit ezana simanango. Acte ya pambe za la raté. A jouer scène ya liwa na ye.
exactement loko nzamba alakisaki ekosalamela ye. Donc en tant que mutu naza quand même choqué ya komona nzamba azolakisa nga bamakambo exactement nga naza te baprofete oyo bayaka balobi bato bakokufa mibale bato bakokufa misato nazomona 3 personnes sans kotanga bakombo ya bato sans kopesa baprécision. Moi je suis pas comme ça. Nga ba message nyonso napesaka eza oyo nzamba yebisa nga ye moko alakisi nga napesaka avec précision natangaka kombo ya mutu nyonso nabangaka mutu te. Ezala pona mokonzi na biso ya mboka napesaka ba message ya mboka ndenge nzamba alakisi nga. Nzamba alobi na nga so nga na trembler liboso ya mutu ya ko faire trembler ngai. Alors je crains l'Éternel. Ézéchiel 33 3 elobi na biso soki osali makambo nzamba alobi na yo te makila ya mutu wana ekotanga ekozana maboko na nzamba kotuna nga makila ya bato wana. Ce qui fait que ebangisanga makasi passage wana na bangaka nzambe na pesaka message ya nzambe avec précision. Makambo nzamba laksenga akokufa na crise akosala crise et crise wana ko memaye na liwa. Et c'est exactement ce qui lui est arrivé. Tika tata nzambe azwa kaka lokumu alobaki na likamno soto kumise parce que yende la Bible nous dit l'homme n'est pas maître de son souffle pour le retenir. Donc souffle za ya nzambe. Nzambe mtalinga liwa na été mais souffle za ya nzambe nzambe mta permettre pour plusieurs raisons. Je pense que maman Souza zaki interpellé ayebaki puisque bandeko mususu ba yebisinga ke ba pesa ki message wana ba komisela ki yango mais elle avait négligé le message. Peut-être pour il fallait bimé si comme mususu ya espéra ki alinga ke bima na monoko pasteur moko munene je sais pas mais Dieu n'est pas là où nous croyons en fait. Nzamba za bisiko biso to lingaka te wana est-ce que biso to kanisaka. Donc tika tata nzambe a zwa lokumu toke bana ba prophétie mususu o likambo esi salami mutazo ya opesa prophétie likambo non. Job 33 14 yebisi biso o nzamba lobi ça ne change pas a prévenir biso avant likambo salama pas soki likambo esi salami ba prophétie bimebele bele ça ne sert à rien. Nzamba prévenir qui avant j'ai donné le message la prophétie 3 ans passés avant banda babilo ka makasi wana. Donc voilà. Et salami nzamba zwaka lokumu yango to tikali biso mto tikali to okamaka nzamba zoloba attentivement bande konanga. Na message na message mi bale mena opesa moko lelo. Nasa na likambo makambo sala nazo bima donc na lobina vanda kaka awa. Na la muki mbango na il faut na comme ça message puis pourtant na moni makambo yo nzamba lobaki nanga pona maman Suzy et komi e salami nenga lobaki. Eza mbala liboso te nzamba lobananga muto nazozwa bomo ina soki ayoki te na kozwa bomo ina ese salama na famille nanga moko apesinga ngo na munoko na ngai na matoi na ngai na misu na ngai na memi message wana mon propre sang na ndeko na ngai ayokela anga te ana sama bele eza mbala liboso te. Donc nzamba ebisanga makambo so na lobi likambo ekomaka soki muto na yoki te ponga te munazo komisa ngo eza nzambe ngai osanga ka pasi. Nazokota na message ya ndeko na biso sifa. Nangi bandeko na ngai na bondeli biso na bolingo nzambe. Na mona likambo komeli sifa. Ndenge komeli mama Suzy osanga pasi. Esanga pasi esa biso pe pasi. Tandenge sali biso pasi. Bandeko na biso bazokufa mingi. Bandeko ya théâtre bazokufa mingi. Qu'est-ce qui se passe? Makambo za minene na kati ya théâtre na biso congolaise na milieu na biso wana makambo za ebele na kati ya ba acteur na biso ya théâtre na biso congolais. Mais nazo pesa nga na lobaka na lobaka o nzamba permettre nga na loba même si na yebi ebele na yebi mingi na milieu wana mais je donne ce que le Seigneur je parle ce qui Seigneur nzambe a permettre na loba ce qu'a permettre nga na loba te na loba te. Bandeko na ngai nazokota na message ya sifa. Bandeko oyo bozoka message oyo na bondeli biso na bolingo nzambe bokomisela sifa message oyo. Bandeko babengi ngai bapesi nga bakombo ya bandeko ya ba chaîne mususu oyo ba comédien na biso balandaka mingi. Nazotanga bakombo ya bandeko na si vous me permettez na bolingo nzambe bokomisela ba comédien na biso puis ba comédien nyonso message oyo
bapesi ngai kombo ya ndeko na biso aza na chaîne na ye HM Viroma TV nayebaki ndeko te HM Viroma TV na Mamu International TV na Congo RDC eloko ya makasi TV ba chaîne mususu peze belé o bandeko na biso balandaka ndeko soko yebi chaîne moko oyo bandeko na biso ba comédien na biso balandaka ndeko zwa message oyo tindela bango bapesa ndeko na biso sifa bandeko na nga na zo yebisa biso lelo makambo nzamba alakisi ngai ya 2 semaines avant ndeko na biso mama Suzy akufa ya 2 semaines nzamba la pesa nga message pona sifa tango nazo bongisa message wana pona sangisa ngona message mususu oyo nzamba pesa nga pona ndeko na biso mwana na biso baby ya baby nzamba pesa nga na décembre avant to kota année oyo ya sifa nzamba pesa nga ya 2 semaines bandeko na bokanisa te ke bato bandeko na biso ba comédien nzamba yebi bango te nzamba yebi mutu nyonso il y a rien de caché eloko moko te bomba na miso nzambe yemtakeli biso nyonso to nzamba pesa nga ba message nyonso ko banda ya libota na ngai pour votre information so botali na chaîne oyo ya biso oyo bomona ba message nyonso nzamba pesa nga na ya mboka na Occident ya mboko na vandi ya voisin na nga ya ba collègue na nga musala ya apesa nga ba message ya batu nyonso donc misu na nga nzamba fungola yango c'est les dons ezali ministère o nzamba pesi ngai pe musala oyo nzamba pesi nga bandeko nango na tangi ba chaîne oyo bokomisela ndeko na biso sifa message elle est en danger. Elle est en danger. Na lobby boy. Na lobby sifa azana danger. Via sifa ndeko na biso sifa ezana danger. Tant na yoka ki message ya Suzy na koma ki directement ko banga pona sifa. Nazaki tranquillité mais nazo zwa tante nazaki na ba shift ya milai na musala na bande nazaki na ba longue journée nazo zonga l'air ici leki et tout lelo nde nazaboy. Nazo kende musala na osana pourquoi? Mais na 8 ans na tongo oyo nous sommes là 11 heures et des poussières. Nazo ke de musala. Mais na lobi na so na sali bongo na lexi yango lelo comme na 8 ans na tongo esili. Donc nazo banga na ngai po makambo na moni ya Suzy et chokenga. Nzamba yebisinga boye na koti na message ya sifa. Il y a 2 semaines mais bien aimé dans le Seigneur bandeko na ngai ba congolais bandeko nanga ba mama na ngai na ebite soki na ba papa baza na ba chaîne oyo na tangi boka message oyo bokomisela ngo sifa nzamba zola kisanga sifa na nzela azoya sifa marché elle venait koya sifa azoya nzamba projeter nga nini scène mususu dessin mususu donc à la kisingai image mususu ya ba comédien o basala na sifa puisque sifa tant na moni na nzela elle venait vers eux azoya comme azoya on dirait na place ya musala nzamba la kisinga ba comédien ba vandi bavandi groupe autour d'une table ba comédien ebelé bavandi vraiment sur une table donc comme une réunion ya musala na bango ou réunion nini mais ce sont des choses spirituelles bandeko moi je suis une personne spirituelle makambo nazolo beza ya musunité tout ce que je dis est prophétique ceux qui omoni batu bavandi na butu omoni yango na ndoto donc c'est une assise autour d'une table pour une raison spirituelle. Voilà, makambo nazolo baza spirituel. Bavandi autour d'une table, bazaki belé, groupe ya ba comédien. Ya bana basi na bana mibali. Alors, nzamba la kisinga scène wana et la kisinga, c'est comme si je voyais les deux sœurs en même temps. Menga mutumoko, ça c'est la puissance de la spiritualité. La puissance ya prophète, misu ya prophète. Nzamba za capable de faire tout ça. Nzamba monara partout. Ndenga permettra prophète na ya mona. Alors on a moni sifa zoya. Koya sifa zoya à s'approcher na moni côté oyo mususu ba comédien ba vandi donc ba collègue na ye ya musala ba vandi tout autour d'une table ba vandi groupe.
Sifa zoya koya sifa zoya ayeti akomi esika wana esika bango bazalaki akoti nazo tala moi j'étais là pour contempler sifa koti kokota sifa koti abandi kopesa bango à s'approcher vers bango na bolingo c'est que je voyais en elle aye kopesa bango nanu liboso bango nyonso mbote koya sifa ye vers bango na moni bango d'abord batalani comme si bazaki nakokamwa comme si c'était de leur part c'était négatif que sifa ayawana c'était négatif. Donc, quand l'esprit me montre des choses, il me fait sentir, il m'explique des choses directement, je comprends ce qui se passe. Donc, bazaki na mécontentement ya komona et bazaki ne sengote ya komona sifa. Mais alors sifa ye vers bango, abandi ko pesa bango mbote, attendre liboko na ye na moko na bango, aboyi ko zwa mbote ya sifa. Boyebi ndenge mutu soka lingi mutu te, ndenge asala ka tourner, atie vraiment a fiotoli mutu. Donc, comme si ozo pesa mbote po ami. Alongwe pa mutuana ki a pesi mutu mususu mbote, mutuana pe a réagi de la même façon. Bango nyos autour de cette table là, ba linga ki présence ya sifati. Na moni na misunanga. Mais bien aimé dans le Seigneur, mbala moko, mutu moko azaki na kati na bango. Comédien moko azaki na kati ya ba comédien wana nyos wa telemi. Azaki mwana mobali. Et moi mobali wana nzamba permettre nga elongi na ye na kombo na ye. Kombo na ye Ada. Nga na tanga ka ba kombo. Pona ye bio aza simananga. Nzambe abatela nga. Et ça pona ko importuner mutute, mais ça pona ko reprendre même Ada, ndeko na biso Ada, puisque Dieu l'a cité, Nzamba bimisi Ada. Ada a telemi. Comédien na biso Ada a telemi. Mes frères et sœurs, j'étais choqué na ndoto. Ada a landi sifa. Abandi ko beta sifa. Abandi ko beta sifa makasi oyo Ada zalaki nango na nzoto ne ya ko beta sifa. Physiquement, nakiso na ke nango physiquement, so ba beti obongo obukani. Obukani même kokufa na se ya bakuwana. Et c'était une force bizarre. Donc, ce qui veut dire que c'était une force spirituelle. Nous avons expliqué ce qui se passe spirituellement dans Katia Bomo Yassifa, ce qu'elle a reçu en elle. Oui, spirituellement, ça veut dire qu'on a déjà mis des choses en toi. Et personne déjà maladie. Et beaucoup déjà na kati spirituellement. C'est pourquoi Batopé belé bazalaka. Alamuki na maladie nzoto passe. Et pourtant lala qui bien. Malamuki ya kobuka nazo comprendre te. Makambo e uti wapi. Mon propre petit frère walandanga na simanzamba la kisangai akufa. Ala kisenga ba ku o ya zwaki. Ala kisenga nde bazo betaye. Avant akufa yango mtemema qui est na malade bien kazaki déjà na ba anticorps faible. C'est peut-être 6 ans après sa mort nzamba la kisinga eloko nini ndenge nini bakangela ka inde ba beta kai sifa nazo benga yo mama po nayebi makam nazo loba ngamo na komo banga munoko nanga nazo yebiso force puissance ya ko beta na ndoto. Nazo peso exemple a na lobie mema ngai ndeko nanga kufaki oya landinga na sima batu bayebi ndeko nanga kufa nzamba prazo la kisanga ndenge nini akufaki liboso avant kufa bela bukana ba makolo etu ba beta kiye na butu ko sakana na ko beta na butu te eza ko beta ya moi te ba beti ombata. Je suis désolé, Ndekonanga Ada. Je t'ai vu de mes propres yeux. Ezape appelle à la repentance pour toi. Ezape appelle à la repentance. Ole kana repentance Ndekonanga Ada. Tangu abandi ko beta sifa na ndoto. Na lobi bia ba kuya ndoto c'est la mort, c'est la destruction. En spirituel ezali en ya mo ite mutapimeli olipa. Déjà son mutazana motema moyimi ya kopimela, ya koyina, ya kobeta muninga, ya koyina muninga, ya la haine physique. Ça veut dire qu'il y a une sémence dans cette personne-là. Il y a une mauvaise sémence. Pour moi, Nzambe, la parole nous dit, moi, Nzamba inakate. Ata mutasali o mabe, okolimbisa.
Ovan na pasi wana okenango. Même la Bible d'ailleurs nous dit mutakoyi kolala na kandate. Que ta colère écoute on a couche na yote. Alors ce qui va betio modèle wana na butu. Na mo itango zo lamuka. Oko se retrouver au lamuki ozo comprendre te loko komelio. Et nzamba azola kisanga koya. Koya wana ezali koya te, mais c'est ton retour. Retour na yo na théâtre. C'est le même message na pesa ki maman Suzy. Maman Sifa. Ndeko nanga Sifa. Sifa. Na bengi yo Sifa ndeko nangai. Nangina yo pesa message neti ya maman Suzy te. Nana regret lokola ya maman Suzy te. Ko sala te mama nangai, ko sala mutu makasi te na nzambe. Nzambe basalela ke mutu makasi te. Bande ko ngai moko j'étais dans le monde. Na ngai moki makasi. Bato bayebi nga bayebi. Na ngai moki makasi makasi. So nzamba bende nga na makasi na yokela nzambe, c'est parce que na mona liwa na misu nanga. Makambo ekomela bande ko nangai ngai ekomela nga pe. Ça c'est mon témoignage. Na pesa ngo pe na mte. Na yokela nzambe po na mona liwa. So na yokela nzambe te na continuer ki na ko salela mokili. Nde naza na mokili oli susuté. Na pesa ki témoignage ya Dadi. Dadi cancer no ezaki retrouvé na souka, c'est ce qui allait m'arriver aussi. Nzamba sovanga na cancer, je le dis. Na yebi makam na zoloba. So na tchaki mutu makasi nde naza mokili te. Sifa. Sifa. Yoka maloba nzambe. Kozongela lisusu théâtre te. Kozonga na milieu wana te puisqu'ils t'attendent. Cette fois-là, kuwana oba ko beta yo nzamba la kisingo kola mukate. Oyebi loko nzamba la kisinga na ndoto tangu ada beti yo, a beti Sifa, ba ku eleki tellement makasi, Sifa kokaki lisusu te. Pema ya Sifa elingaki katana, Sifa zui makasi, c'est Dieu qui lui a donné cette force-là. Sifa telemi mes bien-aimés dans le Seigneur, Sifa bandiko kima. Elle a échappé. Na kumisi nzambela na moni Sifa bandiko kima. Puisque spirituellement, ceux qui osent na makasi ya kima te, c'est là où on retrouve une personne morte. Nambetu na ye. Mutalalaki bakutie akufi na tongalalaki na bien azaki maladité ou bien azaki il était bien à la kanna batu bien alali, mais la personne ne s'est pas réveillée. Et comme elanga na ndeko nanga pe mususu alala la mukana été mais nzamba yebisaki nga yebisaye je peux arrêter la mort kaka nga moko mnaza na fungola liwa na maboko. Soki ayoki alongwe na mokili alongwe na babiloko nazo reprocher na ko protéger bomo inaye. Il n'avait pas écouté. Alors Sifa na ndoto nzamba pesi makasi abandiko kima. Abandiko kima, je la regardais courir na kumisi nzambe parce qu'elle a échappé. Puisque na ndoto wana kako beta wana c'était dans le but de la mettre KO, de la tuer sur place. Soki nzambe abatela kite, soki nzamba permetta ki alobi bon betaye, joie, maye na récupérer souffle nanga, il allait le faire. Nzambe mutazo garder Sifa na bomoi. Son on peut sa message c'est parce que je sais. Bande kobo comme c'est la Sifa message. Sifa ndeko nanga nazo yebisa oboy. Nzamba za capable de pesa onyoso. Ngana bando kanisa makam nanga naza osala vie nanga nde naza ko mener wana, c'est là que je me retrouvais bien, je me trompais complètement. Pour kimia o nzamba pesinga. Ko pambola o nzamba zo apambola, c'est pas normal. Je ne lève pas le petit doigt. Et ça musala on a kenda ko sala, c'est tout d'abord le travail o yaki en tout cas à l'aise on nzamba pesinga eza nzambe yemoko eza ngate eza makasi na ngate. Dieu peut tout te donner. Yoka Bible ebisi biso na Psaume 34:8. Kitatina 11. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent pour l'arracher du danger. Ce n'est pas toi qui t'es arraché de ces dangers-là, c'est les anges de Dieu. C'est Dieu qui t'a fait courir.
sifa nzambe mtapesho makasho telema et so okiti na verset 11 nzambe azoyebisa biso ceux qui craignent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien akopesa yo nyonso et c'est vrai. Matthieu 7:7 eyebisi biso soki osengi nzambe akopeso nzambe ayebisi biso mwana oyo asengi ye lipa apesaka ye libanga te soki otaleli nzambe soki osaleli nzambe soki otamboli ndenge nzambe alobi opesi ye vi na yo mobimba tu ne seras privé d'aucun bien. Nga nazomona yango nazoloba ya solo, je ne parle pas pour parler. Nakomi étonné mutu nyonso tu oyo aza proche na ngai oyo amonaka nga physiquement bato baza proche na ngai nzambe aza capable ya kopesa yo nyonso. Nalingi otanga ba verset oyo nyonso tu na pesi lelo Deutéronome 29:29 ebisi biso oyo ebombana eza ya nzambe mais oyo ebimi ekomi ya bana ya nzambe. Ce qui est révélé sont aux hommes et à nos enfants. C'est à nous maintenant. Yango na tangi bandeko nanga oyo HM Viroma TV na Mamo International TV na Congo RDC et loko Yamakasi TV. Nous sommes une grande famille de Dieu. Biso nyonso toza na musala nzamba pesi biso, mais la première de mission que notre Dieu nous a donnée, c'est de sauver des âmes. Bandeko nanga bo sauver ba âme. Ba message on a passé ba message belé à battu à théâtre, mais je ne vois aucune réaction, aucun changement. Nazo mona kaka bazo landa na kokufa na pesa message ya mama Chako, na pesa message ya Sila, na pesa message ya Ursule, na pesa message ya un garçon fâché, na pesa message ya Mélodie. Wana na mulier ya ba comédien na biso. Na pese ba message belé, je ne sais même pas. Il y a Daddy, non, il y a Daddy n'a eu révélation quand les choses lui ont arrivé ndenge. C'était en fait comme un témoignage. Puisque nzamba pesa prophétie à mutu, soki mutase à kufi likambo esi Dieu prévient, il prévoit les choses. Comme la Bible nous dit. Mutu zo pesa bino message soki likambo esi bimi ndenga na lobi sifa boy. Yesi koyo sifa likambo komelie alobi na monaki mwasi moko a mwindu. Ça c'est moquer de Dieu. Mais on se moque pas de Dieu, on se moque de nous-mêmes. Na yeko yebisa biso lelo bandeko nango nazotanga bakomona misusu nandeko nyonso akomona message pardon tinda yango ata bandeko nanga botinda yango na bandeko na biso na tangi kombo ba comme c'est lango sifa. Parce que c'est que le prophète de Dieu dit. Quand on n'y prend point garde, cela arrive, cela s'accomplit. Yangwa Bakouk 2 et Biso. Même si la prophétie tarde, attendez-la, car elle s'accomplira. Mais elle s'accomplir dès le cambo ezamabe. Otolingi ba accomplissement nango ezama cambo ezamalam. O ezamabe s'accomplir, on condamne les choses quand elles sont mauvaises. Toujours condamné à motolingi mabe la susu sifate et la lisusu bébité et la lisusu mutute na kati ya biso wana même nzamba la tisinga azo poser ba acte ya mabe na pesi na moni bato ebele bazo poser ba acte ya normalité na théâtre na je connais beaucoup mais je ne viens pas tout dire. Soki bato na pesa un message ba benga ngai. Moi comme le Seigneur m'a donné la vision, il m'a donné la provision. Moi je veux priez mon Dieu là. Nzambe wana apesinga ba message wana pour les âmes de ces gens là. Ceux qui batouana ba yé ba 6 milliers. L'Éternel nous dit ceci, la parole nous dit si mon peuple sur qui on a zolobela ba s'humilier, ce n'est pas devant moi que vous allez vous humilier. Ce n'est pas à moi que vous allez donner quelque chose. Nga a besoin lo comme j'ai jamais fait ça. Je n'ai pas besoin de ça. Nga loko nazo sala eza po nzamba bénir nga vie na nga bomba ngai. Pona mona gloire ya nzambe, c'est tout. Mais ceux qui t'ont humilié, ou bien pour la prière, ce n'est pas que vous venez vers moi. Je suis un délégué, Yanzambi. Nzamba délégué nga. Boyebi soki mokonzi, exemple mokonzi amboka délégué mutunaye. Place à Rokende, c'est lui qui représente le président. C'est comme ça. Yamona tozo mona makambu. Oyo nyonso nazo loba. Et ça s'accomplit na batona puisqu'il y a beaucoup de gens où nzamba bendi matoi ba yo kite nzambe Dieu les expose nzamba zo exposer bango makambu ya mabezo komela bango
Ce n'est pas que nzambe azotika bato wana, c'est parce que bazo yoka te bazo sa makambo na ndenge na bango, baza têtu, baza négligent na ba message ya nzambe. Voilà mes bien-aimés dans le Seigneur, message na kopesa lelo ezalaki ya ndeko na biso Sifa nasali retro muke na oyo na yebisaki ndeko na biso atiki biso Suzy. Donc voilà, merci na bandeko o boko partager message po Sifa azwa yango po bandeko na biso na ba chaîne oyo bazwa yango bakomisela yango Sifa. Nakoya kopesa message ya mona na biso baby. Je veux dire ce que le Seigneur m'a donné. Baby nzamba la kisinga makambu pona yo. Il m'a montré. Nzamba la kisinga makambu nini ekoti na vi na yo. Makambo eza na vi na yo. Makambo oyo okokamwa. Makambo ekomelo quand si tu négliges. Oh nzamba zoba. Nakoya mbango kopesa message wana. Mais bien aimé dans le Seigneur. Pour nazana espace oyo esili. Et puis nazo bima na okende. Nazo respecter pe. Contrat on a signé ki na pona musala. Faut nazaka musala na nga pe na heure. Vraiment tika tata nzambe. Apambola biso nyoso bandeko na ngai. Na ebi ke nzambe na biso. Koma sali. Koma kimisi Sifa. Échappé à longoli. A tiré na maboko ba loup ravisseur. Ako batela yeso ki Sifa atosiye. Nzambe abatela biso. Soki Yesu Christ azongite na koya kopesa message mususu na continuité ba message o nyoso nzambe apesinga pona bomo ina biso puisque mes frères et sœurs na ebisi biso lisusu tozala très prudent car les jours sont mauvais makambo mabe ezokoma na mokili oyo mais nzambe alobi akobatela bana na etina suka tozala vraiment prudent. À très bientôt mes bien-aimés dans le Seigneur, au revoir. Yozwa kaka prophétie wana salela message apesi yo sambela yo sambela salela directive apesi yo wana ko néglige yango te po toyoki déjà ozolinga ozonga toyebi ini ezozela kuna o asalaki yo eloko wana ye wana azali ye azosalaka batéâtre chaque jour na milie na bino na banduki baza bato ya mitema mpe bazali bato bakisi kutu koloba te wana kutu kisi koloba te baza. Donc zwa message mama Ada alobi nzambe alakisi ye Ada nde moto alingaki aboma yo ta mosusu ye moto akotisa yo mpe ndako nsepa. Donc zwa yango konéglige yango te konéglige tomoni motema mabe ekoti nga nazoremake bato bakoma kokufa bongo depuis mama Olive akoma kokangama na bango po mama Olive mpe eloko azosala eza bien mpona bato mosusu me eza mabe yango nde ezokotisa liwa. Pourquoi kozwaka bango nyonso bato ya théâtre wana mbongo okabela bato ebele okabeli motu moko mbongo ebela so mpango mbala moko soko ozokabela bango ndambu bango nyonso olo se concentre kala motu moko opesi asomba lupango soko azosomba lupango apres empoisonné asombi lupango so mutuka apres babwakeli maladie. Ça sert à quoi? Mieux faut ozuka mbongo wana okabeli osepesi bango nyonso po bajalousie wana ezala te po so opesi bango moke bango nyonso baproblème wana ezala te jalousie motema mabe wana ezala te motema mabe koti parce que eza oyo voyage na mama Olive mosusu ayoki mabe na motema ayoki motema esali motema mabe omona ba 2 personnes bakie Italie na mama Olive mosusu batikali 5 personnes bakie Dubai mosusu batikali yango nde ezokotisa motema mabe bato bakomi mitema mabe akosakana te bakomobomana na théâtre bakomobwakela na bakisi bamaladi. Donc théâtre poli ebebi eza sumilia okena luyenge te donc Sifa oyoki message bapesi yo oyoki message bapesi yo zwa yango au sérieux sambela salela directive bapesi yo parce que tala ndenge ndeko na biso Suzy otokende ye pa akota ndako te ye pe akota ndako abando tourner suta aumela azotourner suta ya kozonga na ye kaka tala eloko ekomeli yo pe wana ozozonga déjà toboyi to bando tia su bafoto ya barepre par vraiment toboyi tobeta su lisolo neti ya Suzy sambela zwa message bapesi yo zwango sérieux bondela milieu na bino eza sumila okena lenge te poison ezotambola pamba boza na mbongo te toloba boza na mbongo te mituka bozotambola na wana eza mbongo te
bozoluka nanu vi bozoluka na mbongo me tala ndenge bozobomana bozokela na motema mabe. Donc nga na kosenga yo mama zwa message wana zwa yango sérieux kotika likambo wana te kotika te zwa vi na o sérieux zwa likambo wana yo koloba te otali ado lobi ada mobali kitoko boya bomanga mpona nini non sifa zwa message wana o sérieux mama wana azala lobi asola azala lobi alokuta wana etali na nzambe na mekama bapesi yo message osalela directive apesi yo konéglige yango te konéglige eloko wana te mama konéglige te.